ABC One Television. ABC One Television. ABC One Television. Abonnés à ABC One mbote nano esika nyonso bozwami ndenge bozolandanga na yebi ke bomesana déjà kolanda Serafite Mayandu la grande taille awa na ABC One tozaka wana tomemelaka bino ba news ba makambu nyonso ezoleka awa na RDC poka nde na yebisaka bino bango bazana bamboka na bango misatu mibale mais biso tozaka na mboka moko yango wana RDC mboka bakoko batika mboka fumuki mbangu mboka ya Lumumba mboka o batikela biso likambo ezo sala pasi makambo ezebele na RDC awa ezo simba te mais biso tozana Kinshasa nzambe nanga mutu pasi na yebisa bino Kisasa mikolo biloko eza komata se komata biloko nyonso eza ya komata na yebisa bino na ngonga oyo ba yebisa biso ke tokosomba soso carton moko $10 ti lelo soso $10 nanu tomoni te carton à $10 nanu tomoni te soso na minute eza ba 7000 francs 6000 francs pour soso donc ba $3 ba $3 wanande uzwi soso $3.5 wanande uzwi soso nde toza komituna ba promesse yango basala biso po mokonzi mboka bai tokolia soso nanu tolie yango te abaki tokolia bien nanu tolie malamu te Kinshasa mutu pasi na Kisasa eza tellement makasi ke ndenge mbule beti pona yebisa bino na koma na plateau o na komi me batenga na mukongo ti ba meminga na mukongo Kinshasa banzela nyonso etondi pona nini tozalaki nelanga awa babandai kosala banzela te période o fallait basala banzela tant elanga ezalaki d'ailleurs kutu elanga on dirait pe ezalaki moins prolongé mais basali banzela te mais basali banzela te makambo wana nyonso nazolobela yango awa lelo na ye na ba nouvelle ya pasi penza makasi esengo eza te na mboka batu baza ko souffrir dossier liboso na likolobela lelo eza likambo banzela o basali ana Kinshasa toyebi te tovanda ki ana elanga na saison sèche plutôt il fallait basala ka banzela pour permettre batu tant mbula ko beta banzela déjà sili mais siko babandi ko sala banzela mbula e bandi ko beta mbula ngo pezo beta presque chaque jour ndeti tozabo depuis lundi mbula ezo beta na mbula o e beta kilobi na ebisa bino na po ya ngunza kuna na makala batu badindi okoleka wapi mai eza ya kotonda avant leka fo batia mukongo tala siko nga Serafite la grande taille boy na mukongo mutu moko mukie donc risque mukie odindi na mai pe mai nini okodinda microbe boni okozwa à part wana bandeko bazana bandako pembeni badindi débordement moi ekuta kosala ezate bazomituna nzela yango pont yango basala yango ndenge nini est-ce que balandaki ba mesure nyonso basala ka pont ba norme o ezalaka ya urbanisme na ba norme eza ya construction est-ce que ezalaki respecté est-ce que suivi ezali pona nini pont il faut tonda en tout cas ba question ezalaki makasi bana makala baleli ngana zaki wana na yoki pasi makasi na mutema poko yoka mawa tozoyeba te oyo mboka ya modele nini tozo kende esuki pe kaka wana te à part pont wana o etondi kuna pont ya ngunza na elengesa na makala bokomona lisusu banzela mususu ndenge za ya kobeba na bumbu na nzela wana ya sosa o basale bimiti wenza bayaka kuna pe lisusu ezalaki dega na yebite bazo sala nzela mwa ba terrasse o bazo tia mopanzi na yebite terrasse na po memaka ya mbula to po memaka nini ba terrasse eza tellement mukie que mai ezo ya suko vanda na banzela et sali vraiment pas si tozo mituna est-ce que tozalaka diriger est-ce que ba vanda rapena baza ko analyser likambo na biso est-ce que mbongo ebimaka penza po basala banzela yango wana ekotaka nanu na banzela est-ce que IGF pa ko ikokota te na ba domaine wana alandela na ba mbongo ezobima po toyokaki ya balobi Kinshasa 0 trou
projet zéro tout ezali Jatilingo bila tambola ki ateli yango makele lokola gouverneur ya ville mais tokotala ndeti na bamatonge toke musika te victoire matonge o eza lokola moi centre eza lokola moi référence tala soki mbule beti ba mabulu ma etondi je moko kaka sauter soko sauta te na bumwana soko yebi ko sauter te na Kinshasa soko tambola te nzela ezate banzela ezate même ba moto ezodinda mituka ezokangama banzela ezate siko nga pe na mituni penza. Est-ce que ba député bandimaki ba pesa bango ba palissade je crois ça ba palissade ba jipo bazwa ki wana po batambula na ona banzela nini wana eza ba question oyo nga naza komituna. C'est vrai bozwi na bino ba jeep mais boleka nango na banzela nini bo tambola nango wapi Kinshasa mbimbe komi mabulu bambongo ya ba projet ya ba zéro trou ya ba makambo belé ekenda wapi Chile Jelu projet ya chef de l'état o ba betela maboko jusque là eza inexistant projet wana ezo sala banzela oyo ya wapi makambo nini o Chile Jelu esali mbongo combien bibi na Chile Jelu pona esala banzela wana eza ba question tozo mituna finalement mboka oyo mutu nyonso azo sala promesse azo réaliser te pe na suka nango est-ce que toza censé ya ko betela bango maboko est-ce que toza censé ya betela bango maboko na modèle bazo tambwisela mboka o malamu te boye toza censé ya ko beta ka maboko 2023 to pesa bango ka lisusu chance na modèle ondeti bana makala badindi lelo boye. Est-ce que na 2023, Boropé Saka a chance, yeba que ma voix, ta voix changeront notre avenir. Yeba que voix n'a pas na opesa, na opesa ngo pour l'avenir. Tozo ça la contre-campagne te, mais tozo la sabino kabo yeba que 2023 calamité ah, bato bo pesa ki confiance. Parce que ngana olo ba bopo na yebi ke na kati wana onzie na zaki na ngati. Bato bo pesa ki confiance. Même ba député to betela maboko o ba yaki bazaki proche na biso. Tala lelo banzela. Tozo sepela bazu ba palissade bazo sepela. Batamba na ona Kinshasa, ba dinda na ona mabulu, ba kena na makala tota so ba otambola. Ba na ona banzela bumbu tota so ba otambola. Ba kena ona victoire matonge ka ya pamba o biso to bandai ko yeba ke ezaki ba place à soin ya ba référence. Tala ndenge matonge komi et puis bourgmestre azaneka pembeni liboso ya maison communale salité makambo bebe lezo salama donc entretien ya ba route ezate nde yango zo sala ke soki mbule beti na yebisa bino bandeko okondima te Kinshasa la belo balaksa bino ba filma moi partir boulevard wana lukuta so lingo mona Kinshasa lelo ata na ville on balaksa biso so lingo mona Kinshasa oyeba Kinshasa ndenge ezalaka tambola ndenge mbulu ebeti ozana tina konika chaussure te ozana tina ya ko brosser ketch te po okokoma na okaka salite na yebisaki bino bana makala badindaki bana makala baleli parce que badindi mai etondi pont est débordement mais ngai na yebisaka bino o eza radio te esengaka mwa image landa image oyo omona ndenge na makala kuna badindaki. C'est parti. ABC1 Television. ABC1 Television. Nous supporter, bah, qui est notre ça, image sur le téléphone, et un peu nous supporter comme ça, et un peu nous supporter. Donc, pour 400 ans, il faut 500 francs, mais mieux, nous 400 ans, nous sommes. Donc, nous 500 francs, nous sommes tellement. Donc, la population, même Golo, dans la canne d'Amboka, donc rien ne semble aller dans Mboka. De l'eau monté, foin, et on a route, ça veut dire que la route, c'est bypass. Basundula po o boyo kaka. Et ba meka aussi mbango, ta ba président de la République nga leka a on est ba meka mpe ko kirango butu pour RFCT. Donc ba internet bozo mona batunomi Congo en plein 21e siècle autozali. Pe na ville province de Kinshasa. On ndeko na biso jiba yemba kinyango yango yo. Donc bayemba bazala de la réseau ba pesa ba prophétie pour na mboka on dirait. Les images là toujours qu'on a balancé. On voit un peu du moteur comment t'as des moteur à quitter même la moteur à l'autre indika moteur na ina maboko ta moteur ne dinda. Moteur dindi
Donc, l'avenir que je reste, moi écouté, moi dans les quartiers. Écoute, Wambula, il est bandé. Bon, tant que comme en mois d'avril. Et ça commence en mois d'avril, tu vas couper dans le mois d'avril. Donc, précisément, croisement des avenirs Luka. Si Elengesa. ABC One Television. ABC One Television. Bino mo bozomona ndenge bana makala badindi, bana makala baleli esali pasi makasi. Bino mo bomoni ba réalité oyo ezoleka na Kinshasa. Bino bovandi ba quelque part, bozo lobate, bozo tambulate, bozo réclamer ba droit na binote, République démocratique du Congo, topé Kinshasa ezo kufa. Ville ya Kinshasa ezaki gérer ma bé. Oui, bande les aki gérer ma bé banda gouverneur Kimbuta. Mais ndenge tolobara, to kanisa oyaye azoya ko bongisa. Nzokande tozaka ko s'enfoncer, tozaka ko beba okomona bana ya Kinshasa nde bakomi ko souffrir makala eza musika te eza ka pembeni babetaki maboko a basali nzela maluvanga prince ekoti na makala etu metala mai nde ekomi kotonda tala mai ndenge ekomi kotonda na ba condition nini bozotia bana ya République démocratique du Congo na ba condition nini bozotia ba kinwa lelo tozolo ba COVID-19 est-ce que na ba mai wana ba virus musu ekoyi kokota te ba microbe musu ekoyi ko se répandre te to uta ko bela ba chikungunya to yebaka origine nango te bande comme sou balobaki yo non eza malade uta na ba cimetière tellement ba cimetière etondaki ndenge ba mai e mbule betara makasi et déterra qui certains corps babibembe musutango ebimaki yango nde essouffla mopepa chikungunya malgré que science ezo renseigner biso que chikungunya ezaka moustique mais toyoka bande comme sou ba expliquer scientifiquement que mopepe ya bibembe wana nde mema chikungunya Kinshasa nyonso komi kotonda boye ba mai komi ko bimezo kotela batuti na bandako bo mettre biso à l'abri ndenge nini lelo bozo benga biso na ba marche otoyoki le 6 la mukaza qui na marche na ye en collaboration na ba cadre nyonso oyo na ba organisme nyonso lokola ba Mila Pro ba KDLCC o bazaki on a fallu ba marcher contre système ndengezo kendele na contre likambuya Denika Dima mais toyoki lisusu kuna pe na ngambu ngoika sanjipe na bato misusu ba cadre misusu ya FCC bango pe ba organiser qui marche de soutien awa la muka a se retirer na ye alobi marche na ye a reporter pourquoi parce que bato misusu ba marcher le même jour baza vision moko na yete toyebite est-ce que bango ba ko garder marche na bango ka le 6 to ba rolanda pe ka date la muka wana sikwe ko koma ko luka ba ndenge to bengaka ba concurrence frontale wana sikwe komi ko luka ba congolais siko nde ba souffrir nde ozomona makambo ezo sala pasi awa toza komi tuna tango bozotia biso na balabala eza pona ko démontrer kaka ba force na bino to eza pona makambo nini tomoni chef de l'état zozonga kala mingi te je crois lobby lobby azozonga kala mingi te tomoni que bandeko bakaboli bazo kabola ba t-shirt bazo kabola ba chemise po ba keko yamba chef de l'état est-ce que biso toza sous na besoin IDPS la biso kaza populaire est-ce que biso toza sous na besoin IDPS atalisa biso ke yebi ko mobiliser masse wana eza makambu bato opposition basalaka bino boza déjà na pouvoir bo gérer ndemboka bien bo zwande ba décision o esengeli pour permettre biso toyeba soki topesa bino sous confiance pour une deuxième fois toto suka wana makambo wana ba démonstration ya ba force ba mobilisation ya ba masse wana batu ba ebele wana eza makambo IDPS ya kala tangu tozaki na opposition Etienne Tshisekedi azoya batu bake koyamba epo bamona ke il y a un peuple derrière lui mais si to longwa dana makambo wana topesa bino déjà confiance parce que c'est vous qui gérez ces pays alors botika biso na makambo ba démonstration ya ba force le chef de
de l'État a effectué un voyage diplomatique, ce qui est normal, c'est son devoir. Quand il rentre, il faut azonga normal. Bureau, il fait son travail. C'est pas quand quelqu'un revient du travail, il faut te payer, il faut mobiliser comme si il y a une coupe quand ça le pas coupe du monde, il faut supporter non. Il est allé négocier, ce sont des rapports diplomatiques où il y a entretenir les relations c'est normal, c'est son travail. Et ça a némone ceux qui tobi les dano auti ko filmer les boté misi bana balabala bo bando bete la dano maboko ou bien maso si so tongandako bo beng sabat ba bete maboko po tongindako waneza ko kamwa waneza ko kamwa makasi tozana besoin te bo démontrer biso comment vous êtes capable ya ko réunir ba masse ya ko traîner ya ko drainer ba foule. Non, nous n'avons pas besoin de ça. Nous avons besoin que ces pays soient gérés et qu'ils soient bien gérés. Nous avons besoin que le peuple d'abord quitte au niveau du slogan et devienne un mode de vie. C'est-à-dire, accord nyonso, makambo nyonso eza lié na social, to bien fondé à population. Toza na posa to monango et quota d'application. Lelo boke koyamba président de la République, dossier sensible, eze belé na mboka. O eza na nous résoluté. Notamment bana na bazongi classe te to ebite mbwela lodge soki ba osuka wapi. Bana tisiko ba otanga te côté kuna ram bazula ngo solution te toyoki kalaming te bazo peksa sou côté ka ba forfait donc to lito bando souffrir sous-sukara o tie crédit ramakati nyonso wana rien ne va biloko ezo mata du jour au lendemain batu ba komi oteka eloko moko 7 prix 8 prix selon le bon tempérament ya libanais to ya indo-pakistanais nyonso wa rocha prix na ye eloko moko 1000 francs côté msou 1200 côté 1300 biloko ezo varier selon ba meurt. Transport peut prix nango ezo varier selon ba meurt à chauffeur. Sora lobby trajet on attend 500, même trajet na poko 1000 francs, na butu 1500 côté msou 2000, wana nyonso et c'est en régulation. Alors ceux qui payent ça nango bien géré te, pourquoi ko kebete la rabatu mo maboko quelque part? Pourquoi ko keko yamba batu? Bato bazo sala musala c'est que ngape sonde na sisi ko simba micro na nga na lobi boye ngape na benga mo ba petit na mo quartier ba sangana na ba yamba nga ba betela maboko muta uti oluka makamba musala toke ko yambe po ani neza ko leopard ta na coupe toke yamba coupe wana auti osala musala c'est normal. Tout ça c'est pour détourner l'attention. Ba jeune bozo landanga ba détourner attention na binote. Tout ça c'est pour détourner l'attention ya batu. Nyo sone zaka po batu balongola na makanisi na marche la muka. Bravo na bande kwa la muka ba zupe maele ba pe ba poussi marche na bango po ba monike ba ida mabe koti mingi na sima. Wana c'est ça ko détourner attention. Quelqu'un qui vient du travail, est-ce que ça vaut la peine to que ça ele makele? Biso to kebetele maboko mkoto mona ke soso alobaki carton $10 mutu mo pa sombi soso na 0.5 $. To moni bana biso pe bazongi kotanga normal. To moni pe bopito pe komi soins de santé accessible à tous. Wana to kebeta maboko. To moni pe banzela na biso ne baba na biso 0 trou. Ba troupe sili na Kinshasa oyo wana nde to koma kobete maboko na ndenge na biso. Tozana besoin te boya okaboyela biso ba polo, tozana besoin te boya o mobiliser biso, tozana besoin te bo benga biso toke na aéroport, tokende ko luka nini kuna na aéroport. Tokende ko luka nini muta uta qui voyage à zongi, à zonga s'il a un compte à rendre, à ça la adresse à la nation, à ça la discours à biso que place na uti tala boye désormais boye. Est-ce que ça vaut la peine toke yambaye? Et comme il a le quoi au Jean-Pierre Bemba et lui c'est le président en place. Aïe déjà ça de Amkondi, or démontrer force en Tiwapi. Il dépêche c'est là ça biso de quoi ils sont capables en Tiwapi. Moussalande na terrain. Ndenge tobaki le peuple d'abord. Tout le monde a pensé le peuple d'abord. Les gens doivent travailler. Les gens doivent se sentir à l'aise. Il faut balia. Ndenge bola kaka biso. Ndenge bola kaka pe ba soldat. Ndenge bola kaka pe ba enseignant ke boko seka bo somba ba jeep bo sa bo kana musana bino. Neto zozela ti lelo parce que bato belé ba beta ma boko ba komo e ba te to retirer ma boko na biso to beta ki to retirer mi lolo malheureusement ma essayer sopana inde balobaka essayer sopana dans moya ko lote za te ma boko si to beta ki mais to zawana to zo bunda kaka pona mboka tant on a zolo ba que rien ne va ya rien ne va na este kuna
na Bukavu, Nord Kivu, Ituri, ba makambo nyonso wana boyebi, kaka partout ekreaka problème. 11e état de siège yango, ba confirmer yango. Na Assemblée nationale kuna. To surtout kaboye, mercredi 1h, je crois 9h. Masasi ya osakanati. Batu bakufi. Malgré que na linga pena ba bilan officiel te, mais naza obligé ya autant ka bilan officiel. Naza obligé autant un bilan officiel pour ceux qui ont payé au-delà du bilan officiel, heureusement, un problème n'a pas. Mais je me dis, modèle massa c'est bêta qui wana. Est-ce que bilan au bapé si biso? Yango wana penza bilan officiel. Nazo yango pas bande ko Kapi News. Balobi na biso 6 assaillants, donc 6 rebelles bazaki tués, 4 blessés, 36 assaillants, bakangi bango. Kaka ba soldat mi bala ya far descendre bazaki tué. Policiers moko bazaki tué, bakangi 14 armes de guerre. Ndenga na mituni. Seulement 14 armes de guerre. Po balobi batouana ba obenga bango ba rebelle ya CPC 64. Ba koti. Babi bazui nzela brasserie Nyamugo. Eza na Bukavu kuna na Sud Kivu je crois. Bakota kiti na ba université na munoko na bango bazoyemba baza na posa ba libérer Congo. Siko ba libérer Congo eza na maboko nani biso toyebi ke Congo eza na état de siège, c'est-à-dire armée na biso nde mutu ezo gérer. Maintenant tangu ba rebelle wana ba oyemba ke ba libérer Congo, bango bazaki banani baza commandité pa banani pe basuki wana te. Ba kaboli minduki na ba université. Siko tomba kaboli munduki na université, nga siko nazo yoka ba retirer kaka 36 armes. Siko ba minduki na mususu bana ba étudiant bazu po biso mo pe toyebi ba étudiant de bazala. Ah ba étudiant bazu minduki wana. Basali nini po balandela minduki wana bazwa yango parce que il faut s'attendre encore au pire. Tant ba civil bazu minduki. Muto nanu a beta masasité. Alors comme ils sont le roi jouer. Et comme ata sengi nyonga lipa muta pesi ta beti masas. Sikoyo ba civil bazu ba arme. CPC 64. Eza dirigé et pas nani. Minduki wana o bazui. Mezi oni tozui potozo yo kakaka gouverneur à lobi ngwabi je crois a sali à lobi oh non le pays n'est pas tombé par rapport à neba annonça qui on a ba médias internationaux que est bazui yango a sali démenti à lobi que te ba botoli mboka te biso tozo maîtriser situation bo maîtriser ndenge nini po ba minduki to minduki eza na maboko ya ba civil s'il vous plaît. Situation est à maîtriser ndengeni tant que les civils ont des armes. Et comme attend moutoumou a kanela ka na coin kalassé les cas à kabeti massas. Ba règlement des comptes écosalem. Donc pour dire que mo que ont sauvé et en insécurité. Maintenant moi je me dis malgré état de siège au institut, ça va faire 4 mois déjà. Surtout comme le 8 au ça fait 4 mois depuis to kota na état de siège. Pour nanini ba groupes armés et aussi la na est ya mboka na biso. Pourquoi il y a toujours des tueries? Ngape na oluka ba politiciens wana o baleka na TV, baleki na ba réseaux sociaux, ba beti maboko ke état de siège c'est une réussite. Ngana ye barate penza mboka oyo. Nani a déjà biso et puis batu musu na place à cerveau na bango bazara na nini? Parce que état de siège ezo continuer, nano esilite mais yo de sali bilan. Bon ça on peut ba banderole bo matisi au état de siège ezaki succès. Siko soki ezaki succès, bato bazo kufa depuis état de siège et salami. Soki to compter tozo koma na ba 485 morts. Ya ba civil. Siko biso mto en état de siège. Bato bakufi 485. Siko tolo ba état de siège simbi. Et simbi pour ani pour 85 personnes ba kufi baza banta bato baza basusu. C'est ça le problème. Est-ce que état de siège est à réussite? Pourquoi ils ont même ma solution te na problème ya est?
espoir nyonso biso tozalaki nango tant bâti état de siège parce que toyokaka souci ne bandeko na biso baozala tuer bayebisinga eza na bana mosusu batiaka bango batie mwana na liboka papa na mama bazala na barebele batie mwana na liboka batuti ye tout lokwa pondu ti mwana obimisa michopo na miso baparent na ye siko crioté wana ba viol wana o ezosalama sans cesse sur le jeune fille à Est ya mboka. Ça nous inquiète. Maintenant quand ces gens meurent, bino sko bozo ya likolo maona biso boya oseka biso pour féliciter l'état de siège. Et comme on sala passi, je me souviens encore de Christophe Mbosso, président de l'Assemblée nationale, tant où aebisi ba député que ce bolingi guerre et si là na Est quitté dans les groupes armés. Mbosso c'est un vieux loup. Quand il dit que les politiciens faut pas l'on a groupes armés, c'est que derrière les rebelles il y a une main noire qui tire le ficelle. Donc ils ont le beau comme il y a des politiciens ou des groupes armés ou tirer des ficelle pour faire pression. Alors au nom ya koluka ba pouvoir, au nom ya koluka makambo belé, population des ezo nyon kwama. Bande comme sous baboyi prorogation, il y a état de siège, 11e prorogation. Bande comme sous baboyi yango, ba député nationaux au baza, ba ressortissant ya Nord Kivu, Sud Kivu. Baboya ki na bango ba tia sous état de siège pour une 11e fois. Balobi eza ba résultat nango eza efficacité. Eza ko apporter l'autre côté. Biso peto boyité. Ça va le quoi bobo iba longola ba continuer état de siège à la place bo proposer biso nini pour que ces tueries cessent enfin. Au fait biso toza vraiment un problème té. Biso posa na biso ezakaka ba cha état de siège ba sala soki nini. Biso essentiel ezakaka ki na STP bato na ba tika ko kufa. C'est ça le problème. Incursion éthique à salama. Incursion c'est-à-dire ba rebelle batika à tout moment kokota koboma ko salaboye. Pour ça na biso ezaka kayango wana. Alors soki boboyi prorogation, soki boboyi état de siège, ce n'est pas grave, mais bo proposer biso piste de sortie. Toko sala ndenge ni po ba crépitement ya balle et si la peine à Est. Toko sala pesko ndenge nini po to mettre fin na ba viol, ba massacre ya bana nyonso bazo boma ya ba parents, combien de personnes ba koufi. C'est ça le problème. Quand on est politicien, quand on est intellectuel, baboya ka likambute, c'est-à-dire soro boyi A, proposer B, soro boyi B, proposer C, ainsi de suite. Soro za olobi ke état de siège ezama B. Au proposer biso nini ou soit bato bazo bo état de siège bazana crainte ya kozala dévoiler plus tard que bako découvrir bango ndenge to découvrir que bande comme sous le quoi ba Roger Lumbala bazaki na ba M24 to kanisa to sa bango confiance mais en réalité bazaki bato bazaki na M24 malgré que zaki démenti plus tard mais et ça rabiso pe pas citoyo ki ka ande ko pena to tchela ki confiance zo kanda za na mpanzi ya ba M24 et ça la capacité ndeza bande comme sous boy bozo banga état de siège continuer de peur que ba déceler bino ba yeba ke bino pe boza sima ya ba rebelle wana to ezandengeni so que za peur te so ki bo banga ko za dévoiler te boye la biso ba solution alors ce qui bo banga ko za dévoiler te boye la biso ba solution to benga immédiate et pragmatique, c'est-à-dire et permettre biso mbala moko to bima na crise wana ko sala bien. En tout cas ezaki ba question oyo na ba proposition o biso to ye nango pour permettre bino bo évoluer malamu na ebité na bokasité ya Fally Matoko soki to ko ozwa image ya bandeko ABC1 Television. ABC1 Television. Connu une attaque cette nuit à partir de 1h du matin par des assaillants qui ont pris comme cible plusieurs commissariats de la police nationale congolaise. Face à cette attaque, nos forces de défense et de sécurité, la police nationale congolaise et les FARDC
ont procédé à l'anéantissement de ces forces négatives. Et à l'issue de ces affrontements, que vous avez tous constaté tout au long de cette nuit, le crépitement des balles. Dans ces affrontements, on a tué 6 assaillants, 4 blessés, 36 assaillants capturés qui sont devant vous. On a récupéré 14 armes de guerre. Et malheureusement, de notre côté, nous avons perdu 3 hommes. Des FARDC et un de la PNC. Comme je l'ai dit très tôt le matin, nous avons suivi cette situation tout au long de la nuit. La situation aujourd'hui dans la ville de Bukavu est sous contrôle. Et nous venons de terminer un conseil de sécurité provincial. Les mesures ont été prises pour traquer les assaillants dans les retranchements. Les enquêtes se poursuivent. Bandeko bomoni makambo ngo ndenge ezoleka ba arme o ekotaki et pas ba civil o étudiant bazui yango biso tozo tuna soki eza pona quelle fin mesure nini o bazui pona ko dénoncer bandeko oyo bazana ba arme wana état de siège et comme ma biso ti wapi jusqu'où parce que normalement peut toyebi ke eza malamu te ba militaire ba encadrer toyebi ke ezara penza kitoko te bato bazana minduki bazala suna pouvoir décisionnel ezara kitoko te po biso mo toyebi ke ba soda bazara na mo ba esprit moko boy alors le quoi ba ça déjà 4 mois à la tête ya est ya mboka ezo sala pe passi parce que ba soda batomboka pe pamba pamba toboyi lobi état de siège wana et retomber dans ya lisusu situation wana et se retourner lisusu contre population congolaise yango moni tozo telema ba onesu bazana ba piste ya sortie tika koloba na ba coin luka okotisa mwa idée na yo po esunga biso tobima na situation oyo nga vraiment lelo na suki awa mena osenga na bino likambo oyo etali biso nyonso likambo etali nga etali yo zwa video oyo partager yango bato nyonso bamona yango kobosa na pete ko activer cloche na yo ya notification pour qu'à chaque fois nouvelle ezokota na ABC1 yo ozala directement informé na lingaka bino mingi bino pe bolingaka nga mingi en tout cas to lingana mingi mais naza obligé ya koloba na bino au revoir pour na kutana na bino mbala sima ciao ciao. ABC1 Television. ABC1 Television.